Bandeko, bana bazula kabango kalikil, basale la kabango proje penza boye, ndenge ya biso, jelisho azali kosala. Antuka bandeko, awezali, likambo moko osirie. Koma, mwana mwasi, mama, oyo nanu, azwa banane asharjite, panda si mwaye moko, azwa. Mwana boti to bana boti en charge panda 6 mois yemoko to ye na couple nae na kati endaku metala makamba minene abimisaka pona bana oyo ezali kambo moko o sérieux ndenge na zoloba oyo nyonso alingoza la mama to azali mama botala penza raisonnement ya jelisho soki ezali penza Juste to ezama be. Botala, botala, bozala na position ya jelisho. Makambo aza koloba. Soki za bino, bokomona ndenge nini. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando. Na ba oyo, balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Kabwe, le fort nanga esuka na osala yango. Sali fona bimisa be fort tout. Tout be fort nanga nyoso fona bimisa ngo. Fort oh na bimisa yango neza debi ya carrière nanga. J'avais promis dit oui. Pour me dire qu'est-ce que je trop souté pour me dire que moi ne baya nanga moi ne papa na maman nanga pour colis ko pa biso donc elle pour me dire donc to sur la ni et moi na gangle mais au moins ba ba colis pa ba koko ba to ba colis ba na ba koko be ba ba colis ba koko ba yebi ba ba linga te ba beta ba mo ba sabu ba sabu yo na konta ke kaya ya mais ada tronga ti ta za mo tronga za gaga ce que de fausse couche nga na boti apo kombe de fausse couche façon na na posa bota ti kani na nosa ba fausse couche na longola bazé mité mena nosa ba fausse couche tenga na bota na ngati nenga na bota na tenga na limba na nga pétant quand na zé ko insister la seule fausse couche na changé na ki pa gynécologue yanga yanga za fin parce que na zota la ke carrière onga na lingana banda fona za dana ba lifantu ba mi bali kuto omona ba oh ba Davido bana bana omona o ka plaisir wa za papa po fortune no so ti gela na bana na ye first bana Michael Jackson pop star atika bana azaki na tu ata olinga mo site ba coucher ne ba bota mais ok otika ba super mais na ye po ba sangisele kaka au somba ou bien au botiste azika bana yo mo sikuta ye biote il avait besoin d'enfants Michael Jackson. Les lois sont applaudies, nous avons la statue héritier, nous avons la monnaie héritier, nous avons la bassine balée, nous avons la grande fille, nous avons héritier, nous avons la botte à maca, héritier, nous avons la wenge. Nous avons la héritier, nous avons la wenge, nous avons la héritier. Nous avons la héritier, nous avons la héritier, nous avons la héritier, nous avons la jeune fille, nous avons la grande fille. Nous avons la vidéo, nous avons la statue à papa, nous avons la kamoka. Bon mi balé nan dikuna mwa si bango mi balé kaka. Josko ba dire si bané mi balé. O sentis plaisir apparent pembe na bané. E rana za sou star ti za sou musicien ta koma papa. E koma garçon na bané yi. Tozi ba président de la République. Ba oti ka fortune na bana. Yo benga o bibota bota. So za mwa si. Do na te bo finganga. Bo kumba ba zemite. Ngane na boye nana batu mususu ngana jira na lobango metre ke toko solo la lisusu te mais na moment difficile na bango na participer te se na komi motema ya ndoki bandeko foko tala pe ko yeba jelisho ndenge azaliwana bokanisa malamu bandeko jelisho eske biloko yu alobi makambo ya ndengwana Est-ce que bino bokomona yango ndenge nini? Mwana mwasi azwa bana en charge teme azako salela bango ba calcul on dirait
soki nini. Tomi tia siko yo, mama oya bota Jael Show. Soki siko yo, abota kine kaka Jael Show na ndeko na ye Prince Matador. To abota kine kaka na ndeko moko ya mobali Joe Matador. Alor, mama ya Jael Show, alingako zala fier na bana na epo abota. Wana Cecile. Me soki totali malamu, alingai kozala na inquietude, alingai kusenkiete tulta, alingaki komitungisaka pamba pamba, ndenge amitungisaka lelo pona Jael Show. Pourquoi mama na Jael Show azana bane bele, me amitungisaka mingi pona Jael Show. Alors siko soka mitungisaka mingi pona Jael Show, seke amitungisaka pona veni ya Jael Show. Pona mikoleko ya soki Jael Show atikali ye moko baboti bazate bandeko pe bazana kote na bango akomema vina ye ndenye nini. E loko mama ya Jael Show amitungisaka yango wana. Jael Show alobi lisusu foko botaka bana, fozana bana, posoki lelo kufi mbongo otika yango na nani. Bana baza très important. Ça c'est vrai. Bana bazali très important. Mais si koto sala lisusu bongo, Jael Show abota makikaka na ndeko na iwana ya mobali. Siko mama na epe bazana mbongo ebele. Jael Show oya kokaka makambu moko te. Jael Show oyo azo supporte ye moko etanke azana mobali. Siko ya sala kape eloko te. Ayebi ko sala eloko te kotsa mbongo. Soki batikeli ye mbongo. Ata sali ba boutique, ata sali nini, bino nyoso boyebi ke, mama oyo nyoso azana place ya mama na Jael Show, akobanga. Ata tango mosusu akokine kokoka, ou bien soki chance akokuzwa mobali moko, akoki ko jere mbongo wana bien pe ba vandi malamu. Me lokola mwana ye moko aza mwana kimpumbulu, akokaka eloko te ekobangisa mama. Bozwa yango vraiment au sérieux. Soki bolingi botala histoire ya Onassis. Onassis azala milliardaire ya ba milliardaire boyebi yango azala na époque na ye na série na ye première na monde o alekaki na mbongo. Me mbongo na ye atika na bana na ye misatu na moko ya mwasi. Ya mwasi wana na kanisa mbongo nyoso wa milliard esila avant kufa. Don mbongo esila, esila, esila. Asombela mibali bandaku, amonta biloka ndenge na ndenge mesila, pariseke azala ki mwana ki mpumbulu. Bien sir, atanga ki baklasa ndenge na ndenge. Akoli na famille le plus riche, azwe edikasyon nyonso batu azwaka. Me bomoni suite ndenge zala. So ya yebi histoire wanate alanda, ako comprendre. Alors, si koyo Jael Show, important sa bana ezali vraiment très bien kobota. Mais pourquoi ye a commencé la chikoyo neti bato ba botate bazali bato oya masumu bato yo bakoka kelogo te na mukili njoka kobota ezali mapamboli ya Nzambe njoka libala pe ezala kama pamboli ya Nzambe neti bana bien sûr makambo ebele ezali mapamboli ya Nzambe. Mena mokili onkolo achabiso to yebi malamu na mabe. Me Jael Show ndenge azali wana. Ako kaka eloko mokote. Me model ako lobila likambwa bana. Atapo ezali aitirizango arme. Pona kotake ndeko songolo. Antuka famitiananu na place ya bana na ye. Siko palobi kalate azo voyaje. Eske ako voyaje na bana. Si manangu eri moka kulobake, nazo beta tour na poto nazo zonga. Makambu ebele ebele. Susi na imu susu, ako mamuta mbongo, asomba mamburi gini biloke ebele. Me, ako sombe lango ndenge nini, ako sala nini tishiko ya kukake loko te. Na sije ya bana kututolo bate. Ye moko alobi yango. Mwana na ya boso, soka ninga lobaneli kamboboye. Afrena ka parseke mwana kolina bakoko. En bref, azolo bana biso boye. Mwana arekonetaka teke Jael kom mama na ye. Amuna ka Jael kom tante. Mama na inde eza champagne na koko na ye. Mesikoyo,
Jael Shaw azoko koloba teke mwana amonaka mama oyaye ezande champagne koko naye ezakaka koko naye bazalaka naye Jael Shaw ya mwana mwana ne amona ke kaka tanti ya kimpumbulu me Jael mo explikango bien ezate yangazolo baki akobenga promedi alobine likambo boye soki promedi atye mutu makasi aninga bete atiki po bana bakola pa bakoko babetaka bango te njoka ezali bongo te ezali nde mwana azorekonete ye comme tante ya kipumbulu na kati ya sentiment na ye mpe na memoire na ye bien sur bazoyebisa yeke o mama abota yo me mwana ntango alalaka alobaka c'est vrai oyo mama abotanga ye yo mpo mwana azalaki te atalaka ndenge bazala kobota ye mwana abotami azalaki bebe amonaka Jael Shaw te amonaka kaka champagne na koko na ye ti akoli boye aza komona ye ntango banda kokola ma amonaka aye na ndako abungi ake Jobourg abungi abungi ti akende Congo alors mwana azali vraiment na kapasite ya kozwa Jael comme mama te siko Jael yango azobeta tolo na bana bien sûr faut kobeta tolo na bana soki oyebi tina ya bana soko oyebi mapamboli nzambe apesi yo siko fosala nini ozala nini me ye azoloba ye moko soki nga nazwaki zemi basenta ngai te soki nazwa zemi nalingaki na bota volontairement me alingi koloba na biso nini kobota ezali problème te kaka nzambe soka pamboli yo okobota me kobokola komizwa yo moko en charge kozwa bana en charge ozali na ndako lamukaka yo moko mwana maladi yo traitement yo ndako futaka yo olingo kende bota yo na munganga soki po boti na ndako neti basi mosusu babotaka na ndako baye koyede yo na femme sage ya quartier mama moko ya mboka ayebi ndenge bakataka motolo alo continue vi na yo yo moko soko bando somba bampel Celine soki banini yo moko nyonso okozwa vi na yo en charge ndenge mama congolaise nyonso oyo azana ndako atekaka masango na ye to atekaka ngai ngai abokolaka bana na ye na kimia nyonso pe azali sir ngai mama oyoyo na boti bana oyo ezali mapamboli ya nzambe naza fier na bana na nga na mbongo ya ngai ngai nazobokola bango kitoko baza kokende kelasi naza kokoka kolesa bango ata 3 fois par jour teme mwanga inga inatekaka na biloko mike mike bana bakolia bazokola na sante ya kitoko nzambe asunga ngai omoni ba mama wana inga ingayende basengaka balobaka nzambe asunga bango na mapamboli kitoko apesi bango ya bana me babetaka tolo teke ngai na boti ba o babotaka te bazande na probleme bisonde nzamba pamboli nga nazali mwasi ya mabota no bango babetaka tolo teme bakumisaka nkolo mpe basengaka asunga bango bien sûr baza kokoka makambo ya kobokola bana mpe kofutela na ndako na ye ya manzanza to ya brike ayebi makasi nyonso ya kosala bana bakende kelasi mpe bazwaka traitement soki babeli mpe ayebi bakisi ya bokoko mpona kotyaka bana soki azwaka motu mpasi to likambo boye to libumu to mino me Jael Shaw na bakisi ya bokoko ayebi te na bakisi ya nini ayebi te aza kokonte na champagne aza kokonte na mama oyo aboti ye koko ya bana mpe azokonte na banoko Jo Lukoki Prince Lukoki azokonte na bandeko na ye ye azoya nde kobetela biso tolo ye nde abotaka abotaki na volonté na ye bana bazali mapamboli bana ndenge aza na bango ezali valeur mokola kokufa kobotikela bango mbongo soki abeli bango mutu bakosukula ye tala bakalikili oyo aza kosala eza kokende na sens mosusu oyo ya mama ya solo akoki kosala en tout cas ezali mawa na pasi mpona ndeko oyo biso Jael Lukoki mwana kimpumbulu nasukisi awa botikala malamu e chao.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, bafa, nyonso, ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jupe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupe Kiyama. Bonjour, je suis à Elengyakomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posté la solution JP Kiyama, et boss, et boss, et Yanni, Amaya Danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazati. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na koko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na Elengyakomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posté la solution JP Kiyama, Tata et boss, et boss, Yanni, Amaya Danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazati. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na koza ngi saote. Donc na koko le kate sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.